matondo mingi koyeba bozali ebele bokolanda biso mokolo mwa lelo chaîne na biso oyo ekabelaka bino basango ya makambo oyo ekoleka na kati ya république démocratique di congo mingimingi basituation sécuritaire da leste de la république démocratique de notre pays to kolobela lelo bitumba oyo eyokamaki na le territwire de masisi Certes, depuis le dimanche qui y a des affrontements qui ont été signalés dans le territoire de où il y a des opposés, les territoires de Massici ou Ezaki qu'opposé ba jeune résistance. wazalendo na a rebellion à 1 23 nakati a qui à Mboka nini ezali ba résultat ya likambo oyo boyoka qui kuna ba village nini oyo batuna biso oyo baza kobunda na kati ya parti wana bazwaki makoki ya koreciperema adela desa egalem nini oyo bango basalaki na ngambo na bango lokola bajeune resista wazalendo pour defendre mboka na biso bayebisaki bisoke bakotosaka jm sesele fe ti mokolo oyo ekosukaka bango en5 jour bakozalaka wana pouke bátosa mibeko wana to uh, instructio wana ya kosala eke bato oyo bakosala bitumba na kati ya mboka na biso bátikela bango kimia letan ke ki, bango bazo avance kozwa basité minière na biso kozwa basité stratégique na biso kozwa ba grande aglomération oyo oh, eza tellemat stratégique oyo oh, ekosala lelo eke mboka na biso ekende liboso mai parsqe le rebelle du123 sola mboka ezozonga nsima mbongo ezoyibama mpe biloko ebele na kati ya république democratique du congo basurse na biso na kati ya bazone wana eyebisaki bisoke ezali na bato ebele oyo bakufaki ba e na rang ya ba barebelle du123 eya mpe na baoficie na bango minei baoyo bakufaki na kati ya likambo wana to kozongela likambo oyo pourke toyeba na nsuka ezalaki ndenge nini boni ezalaki juska lobi parcee lobi ezalaki mardi lelo le, le merkredi boni eyokamaki ti mokolo ya lobi koyokaki bitumba eyokamaki dans le territwire de masisi na suite nango ezalaki nini tokolobela egalemt les d ba front bafront mibale oyo tokokokende nango lelo notamment front diplomatique na front militaire ecqe ekilibre ezali lolenge to kosala bafront militaire eske lolenge wana nde tozosala bafront militaire nini esengeli tosala mokolo mwa lelo pourke bitumba oyo tosilisango ebele ya bato balobi na bango lelo eke espoir to elikya oyo ezalaki komonana koyokama eke tokosilisa bitumba lolenge wana ebandi kokatama eske ezali verité eske ezali lokuta likambo yango ekosala leloke toganye bitumba ezali nini eske volonte ya bakonzi oyo esengeli basunga biso pourke tokende liboso ezali na likambo oyo ya bitumba ya agresse tozo sibir rwanda ekɔteli biso na kati ya mboka na biso totikala kokɔtela yango jamai bienke mokonzi ya mboka felix antoine thisekedi atika koyebisa biso depuis kalake mokolo moko bakokotelaka pe rwanda mpe ekosalaka makasi te parcee tokokotela yango via mboka na biso oyo ezali goma ctdire depuis goma tokokota tina kigali mai ti mokolo mwa lelo etika kosalema te ecke ezalaki ka badeclaration ya populisme pace loskelea nt de dire ke bapoliticien ekongole baape na ba, ba, ba populisme paee na politike populisme pe ezali autorize epui ce vousrapele ke eloko wana esalemaki na mokolo ya suka ya kampagne i ezalaki bale na ye ya suka dernier cartoush na ye oyo abwakelaki bakongole koloba soki bokabelinga manda oyo lisusu tokokoma na kigali sanke meme tokende na kigali meis a partir ya mboka na biso goma tokokoma na kigali ai jusqe aujourdhui tokoma na kigali te bakongole ebele bazodéplore le faite na, que esengeli tokota tina rwanda mpo komitosa ekota kotosama emiimpose mei totika kokota na kigali jamais alobaki acorenir le du chambre actuellement toza nango senat na assemblée nationale ezali pourque tofandisama solo tosala bitumba queceqe li mokonzi ya mboka aozela poke asala bitumba concretement oyo diune manière directe das esense formele biso na rwanda tokolobela yango na manaka na biso ya lelo alor tozongana kati ya teritwire ya masisi lolenge nayebisaki bino ke tokolobela situatio dans le territoire de masisi bitumba oyo eyokamaki e mpe apres tokolobela nini oyo ezoboste biso te ae s ce arce menae ata moko te etika kokotela ye jamai na kati ya mboka na ye ata menace moko te oyo alobaka bamenase ya ba fdlr eza eloko o eza superficiel totika kokotela ye jamai na kati ya mboka na ye lolenge azoloba lelo eke likambo wana ezosalema ba fdlr bazali oyo barepresente menace bisika na ye ma menace oyo oui alobaka ezali superficiel ezali ya réalité te parceke atika kosibir menace wana te petetre le jour oyo ba fdlr bakozongaka ba ko ba ba ko na rwanda ba fdlr bakokotaka na rwanda bawazalendo badeside kokota na rwanda peutetre le jour la nde yakolobaka menace ezopese ma oyo alobaka kesa represente une menace pour lui eza lukuta ececomsa le rebelle du1 23 bazondima te kotosa mibeko oyo epesamaki na mediatere sela montre dejà combien de fois respect kotosama eyali te na kati ya likambo oyo to koyoka seloba media mosusu ke na likambo ya lwanda baako associer lelo ba rebele du m23 ezali ba information ee koleka kote oyo na kuna nyonso wana tokolobela desafrontement dunerare violence ba affrontema ya lolenge nango eyokamaki dans le territoire de masisi depuis le dimanche oyo ezalaki koopose ba rebele du m23 bajeune résista wasalendo oyo bazalaki kosungama na baforce armée ya république démocratique du congo na kati ya groupement bashali kaembe na kati ya teritoire ya masisi province ya nord kivus sekomba o notamant touche les aglomérations de moueto Kanyati, Kanzenze et Nyamitaba provoqua un déplacement massif des populations locales dans le territoire de Massisi. Bitoumba et oh, Yokamaki yo, dans le territoire de Massisi. Et Koloba, les rebelles du 23 étaient les premiers à attaquer ma position. Il Bango Balobite, depuis un certain temps, ça. mibeko oyo ya basesele fe me lelo tokotosa lisusu te ainsi badesidaki kosala bitumba epuis bitumba wana esimbaki peprè 6 aglomératio pourtan bitumba wana ezalaki provoke dans u via pei vilage moko me bitumba wana esimbaki peprè 6 aglomeratio oyo bato bakimisanaki Et, dans le 6 aglomeration ba jeune résistan wazalendo na ba frdc bazwaki makoki ya kodeloge ba m23 na kati ya baanglomeratio moko na moko juskà 6 wana oyo oh, bakolobela biso nyamitaba bakolobela biso lushangi bakolobela biso kanyati kanzenze bakolobela biso moeto esi eleki na maboko ya gouvernemat kongolais cetàdire ya bajeune wana oyo bazali bavaya jeune bakotelema likolo ya kodefendre mboka na bango bienke baza soutenir na ba frdc ba espace nyonso wana eleki hi, na maboko a bango na bitumba wana bitumba oyo ezalaki signale depuis le dimanche Selon des sources locales, après avoir pris le contrôle de Kalonge, les résistants wazalendo ont délogé, ont réussi à déloger une fois de plus les éléments M23 du centre de Mouheto. Après le contrôle à Kalonge, ont résistant Ouzalendo. Bazoaki Likoki, Makoki. bazwaki mpifo soki esengeli toloba yango lolenge wana ya kodeloge barebelle gm23 bisika wana epi bisika oyo bango bazwaki mpifo ya kolongola bango bisika wana ezalaki moindre te esengaki determinatio esengaki kourage esengelaki bango bámona yango mosika boni bakosala pourke bádeloge ba bango bisika wana ceseki bapopulation oyo bazalaki kozela depuis kala e banaliste mingimingi na kati ya mboka a na kati ya region baka koestime ke normalemant ce seki devrait s observer depuis longtemps toza na discussion diplomatique na lwanda mais de nautre coté bitumba ezo koyokama tozo poursuivre basituation ya lwanda ma sur terrain ba arme minduki eekoyokama eke losque minduki eekoyokama sur le terrein ekopermettre eke lobi tolobi kuna makambo oyo ekende na yngo liboso parcequi ya l ékuilibre sur les du fronts mais loskue seulement to priorise approche diplomatique eke approche militaire tosembla kotika yango nsima ekoyokana te parcqe sesirbase ya resultat boza nango sur terrein ke boemposaka agenda na bino sur la table cetdire resultat na bino oyo kuna nde kotinda bo impose biloko oo bokoloba na table ya negociation parcque bitumba nyonso ndenge esalemaka bato batikaka kosolola mai resultat oyo boza nango sur le terrein oyo nde etindaka bomiimpose sur la table des négociations bajeune wana bazwaki ya makoki ya kodéloger ba rebele du123 na kati ya bamboka wana une violente offensive de rebelle a été lancé todale matin melewazalendo 1ci oppose une résistance farouche repoussant l'ennemi après de longs échange de tirs les rebelle dio 23 se serait retranché de plusieurs collines notamment à munanga buhize kabirwa et mumba ba affrontement one ezo continuer bitumba ezo yokama ba jeune ba imposer ba obliger barebele komiretire na bangomba oyo bazalaki nango cetdire adela ya ba baaglomeratio oyo babungisaki barebele baimpose via resistance na bango via bitumba oyo baimpose bango komiretire na kati ya bavilage mpe na bangomba oyo bazalaki basi bavandeli esana pas ete faile me bajeune wana basalaki yango Ça n'a pas été facile. Mais Bangombawana et Zonga Kinamaboko, il y a un jeune résistant. Basaliwana, Mukolo Tokolo Belayo, Wana. Et c'est ce que nous voulons entendre dans les territoires de Massisi. Lubero Niragongo, Rujuru, bon engager un front un peu partout. Yango Tolingito Yoka, pour que l'ennemi se sente au moins désinstabilisé. bisika nyonso akofanda ayebaki ezali na bajeune oyo bazali determine kodefendre mboka na bango ezali na bajene oyo lelo bakotala ba likambo oyo bazali uh, tushe komonaki bakondima te mabele na bango ekende to kolobela mpe na ba autorité militare oyo baondima lelo ekebakoakompanye mokonzi ya mboka na lite ya kosilisa bitumba bazondima leloke bakosunga populatio oyo bakofanda na kati ya ba aglomératio bisika bitumba ezali bakosunga bango kosilisa bitumba to kosenga na bango lelo baautorité ba officier militaire ba autorité militaire oyo bakogere peutetre balogistikue ya basoda to koyebisa bango bárenforce bitumba ekosa ezosalema eza minitio ezosila bitumba ezosalema eza likambo baome baz Et ce n'est pas renforcé ni par homme ni par mission. Pourvu que l'ennemi a commis coup face et à la position à force parce que euh, peut-être la mission est s'il et et qu'il y a un retard, il y a, euh, a renforcé la logistique. Des fois, il y a problème qui est en train de se et qui bandits sont train de et cette fois-ci, nous ne voulons plus assister à ces Et que ça, la fierté, il n'y a aucun général, il n'y a aucun officier. Koyoka pendant que c'est lui qui était censé protéger Axewana. C'est-à-dire, vous avez courage, population est Simanabino, courage, population c'est le résultat, c'est le résultat, c'est là. bakongole bafandi na diaspora bazozela bayoka bosilisi bitumba bakongole oyo baakofanda na vnci province bazozela bosilisa bitumba bakongole oyo bazofanda partout na kati ya mboka na biso bazozela bitumba wana esila ekelobi tolobi kuna bamilie de personnes oyo bakima bitumba bazonga na kati ya bapositio na bango na kati ya bavilage na bango ba anglomeratio na bango basité na bango rvae ba actvité champêtre nabangodes armes lourdes et légères ont été utilisé dira ses affrontements sema la panique parmi les habitats unechose même oyo oui, esalaki que ba population bamidéplace masasi ezoyokama mingi opulaon elobi te esengeli tomiretire Pour que Bango En raison de l'intensité des combats, de milliers de civils ont fui les zones affectées, cherchant refuge dans les localités voisines de Kahanga et Buzihe et en croire notre source. Les scènes de déplacement des populations déjà approuvées par deux mois de conflit rappellent. la précarité de la situation sécuritaire das cet région en proie à de violences continue bato bazalaqui comi déplacer depuis kala ce n'est pas leslo nde yokamaqui mais depuis longtemps bato bayaqi comi déplacer suite à baffrontement wana ces affrontements surviennent alors que l'accord de cc le fait signé le 4 août dernier à lwanda À Luanda, entre la République démocratique du Congo et la République du Rwanda, peine à être respectée sur le terrain. Les violations respectées de cet accord, notamment par le M23 soutenu par les Rwanda, continuent d'alimenter les tensions dans la région. Les forces loyalistes congolaises ainsi que les résistants Oazalendo font face à des offensives régulières du M23 Ardieuff. Malgré les engagements diplomatiques pris à l'international, les rebelles du 23 n'arrivent toujours pas à respecter cela. Une chose qui pousse les forces armées de la République démocratique du Congo, soutenues par les jeunes engagés pour la défense de la patrie, à faire aussi la guerre comme ils peuvent le voir. Donc, l'olenge bokota l'ango, bangope forcé, et yon kamiké ba rebelle, bazoto zoto sa te beko. ki niveau international. Ba e de se va Le Lolenge bango zoto sa te, biso pe toko to sa te. Parceke ba ba bombe na katze ba biso. Et kebiso biso le lototo sa bango. Nous ne sommes pas plus à respecter le temps que l'adversaire ne respecte pas. Pour que toto sa, et se bango pe. na ngambo na yango batosa me lolenge bango balingi kotosa te cetadire biso pe tokotosa te na lolenge wana nde bitumba ezoyoka na lolenge wana nde bozoyoka lelo tolobi kuna barebelle du123 baza desinstabilise basource na biso na kati ya regio ebakisi nini kobakisa ezali kobakisa eke baofisie minei babungaki na kati ya bitumba wana baofisier minei cetadire bakomanda na bango minei oyo bazalaki sharge na baopératio ya yambo batindiye babumie ya mibale batindie babumie ya misto batindiye babumie ya min babu atindie babumie ya mita nde batindaki barepuse ye mpe yakimi na baofisie na bango wana bamonike lolenge baoyo balekaki liboso nga ba si na ngai basi bakufi naza na shwix te soki eza ya kokima soki natikali ngai mpe nakobungisa vi na ngai na likambo oyo ye mpe akimi baelema na bango ebele mpe babungaki cetdire bakweaki na lige de ron pour ekipere bavilage wana ezalaki blak te esengelaki resistance ya makasi pe bato bakweaki likolo ya bafere wana mei seki yo importan ces de signale ke bavilage nyonso wana eleki na maboko ya bareene resista wazalendo na ba uh, frdc oyo esengeli bakonsolide to kobenga bango lelo baconsolide likambo wana ba espace wana balandaka biso toyebi te mesage nini yo oolanda biso oza na bango okotindela bango facilemet message wana via bar ya commantere okomeli bango likanisi na yo ezali nini na bageune oyo batelemi yei koyoka madale masiske bakosa bazosala bitumba oyo esengeli basala bazorekipele baespace oyo ezalaki jadis oki pe na monguna liloba na yo ezali nini motuna ezali depuis mokonzi ya mboka adeklaraki ke tokosala bitumba na rwanda tokokoma ntina kigali nini eykobloke ye lelo kosala bitumba wana oyo alobaki esengelaki asala yango deja parcqe sena e e na ensemble basi bakomi oyo bakopesa ye autorisatio ya kosala eloko wana me nini oyo ezobloke ye na kamp ya bamoko balobike bitumba oyo ekosila na diplomasie parceke diplomasi, diplomasi ezofuta na ka ya bamosusu balobi diplomasi ekofuta jamais ma esengeli to otianan bitumba na premier place diplomacie na place ya nsima bamosusu bakei mosika komonisa deja ke bisika tozali kagame azali coince sur si le pla diplomatique mpoe u tokozonga nsima te meesengeli to associer les d fan pourki ezala ékilibre e na lolenge wana bokoyoka bainformation kobima kuna kotoyo lolenge wana nde bokoyoka bato na bato bazosala ba analyse lolenge balingi yo mpe ozolobela nini likambo wana Nini o to prioriser makasi koleka mosusu entre le front le front militaire et le front diplomatique. Nini o esengeli to tsia liboso makasi koleka mosusu. Tokosili cela awa na article oyo ya bande ko moko ya ba media ba komaki La médiation angolaise a obtenu des avancées Rayol entre le belligérant engagé dans l'Est du Congo, malgré les difficultés à les appliquer sur le terrain. Après avoir reçu les chefs de service de renseignement et de sécurité militaire, ainsi qu'une délégation de M23, Luanda s'apprête à accueillir cette semaine le ministre des Affaires étrangères de deux parties, tous des deux pays, Oyo et Zali, article bandeko ya media mosusu bakomaki bato ya africe ic balobi na bangoke ba rebele ya m23 bango mpe bazalaki na lwanda baasocie bango na likambo wana mai jusk'a présent tomoni ata communicatio te ya guvernemat kongole na sige wana touse novelo ce devoape vl seke la ustice swa applike na bato oyo nyonso baza implike na kokufa ya bavictime da leste du pays seseke novulo epuis soki esalemi ekosala bie na bato oyo bakima bitumba soki esalemi ekosala bien na bavictime komona pe bato oyo baorchestraki kokufa ya bandeko na bango bango pe bazali kosalema bango e Bafuta mi ma be oyo bango basalaki. Voilà donc ezasu ka managa na biso ya lelo mingi pona Bolandi. Oyo Bolandaki biso mokolo mwa lelo. À noter aujourd'hui que Bar rebel 23 bakufi et belé depuis dimanche na territoire territoire de sisi et que ba village belé leki na maboku ya ba jeunes wazalendo. Message ni nosa bango, kabela bango la commentaire. Nous vous disons merci. tozoswete bino bon journé na mokolo mwa koya mpo namanaka na biso ya sika